Émission Maman Bilanga avec Simeon Basunga Mwana Eskaka Pisa na mosala ya culture, pêche puis élevage. Ah oui, na 4 kaka de mouvement ya mboka mobiso. Tolo na peto bokola, yango nde développement ya mboka na biso. Ministre ya culture, pêche, élevage, émission na bino ya mboka. Otia yango maboko, bana mboka nyonso magazine na bino yango oyo. Iloko toliaka bilamba tolata Mama Bilanga, Tolona, Tobokola. Mikolo oyo slogan eza kaka moko. Fati Bilanga. Ndenge kaka na yebisaka bino, azali bongo homme du terrain, ye nani, ministre agriculture, M. Grégoire, elongo na CG na ye José Ilanga, pe ba membre nyonso ya cabinet. Mokolo ya samedi, basalaki bongo visite na ba quelques sites ya ville province ya Kinshasa. Babandaki bongo na Kingabwa, précisément na Ngwele, bipai wapi, basali Bilanga, pe baloni loso bazalaki na esengwa kusakana te, nyonso sengeli boyebake kuna balonaka légume pe loso. Ndenge kaka na yebisaka bino, papa Grégoire ya azali papa social pe azali homme du terrain, akendaki maboko pamba te, azalaki bongo na ba outillage ya misala pona esunga ba mama na Bilanga. Botala bino moko ndenge elekanaki na Kingabwa. Nalingi 2025 batu nyonso ya Kinshasa bayoka Kingabwa. Toyokani? Bayoka Kingabwa na bitumba te, mais bayoka Kingabwa na nini? Na Bilanga. Nalingi loso ya Kingabwa eyokana. Nalingi légume ya Kingabwa esa nini? Eyokana. Toyokani? Kosambela nzambe na nini? Na musala. Nalobi kosambela nzambe na nini? Na musala. Kosambela nzambe na musala. Soki mosala eza te, tokolia te. Bible elobi boye. Soki oza kosala musala te, kolia te. Toyokani? Musala oyo papa mokonzi apesi ngai ezali na zongisa bino nyonso na musala ya Bilanga. Toyokani? Ngai na ye pona kozongisa bino nyonso na musala ya Bilanga. Musala ya Bilanga nde kokela musala. Musala ya Bilanga ekopesa bino mbongo. Musala ya Bilanga ekotinda bana na biso, bana na bino bazonga wapi? Na kelasi. Awe ekomi Fati Bilanga. Toyokani? Alobi Fati nini? Bilanga. Judith nini? Bilanga. Toyokani? Ngai naza Grégoire. Musala na ngai ezali Bilanga. Boyoka présidente ya ba jeune ya Kingabwa ndenge alobaki na micro ya mama Bilanga. Nous avions de difficultés extrêmement énormes. Énormes pourquoi? Parce que ces champs communément appelés Bilanga Ngwele, qui autrefois nous a permis à financer nos études à travers nos parents, qui a fait des grands notables sortis de ces coins, ont en très grande partie étudié à cause de ces champs. Mais ces champs ne représentent plus ce qu'il était hier, simplement parce que la capacité de production a simplement baissé. La capacité de production a baissé, pourquoi? Non pas parce qu'il n'y a plus de semences, non, mais parce que même si les maraîchers plantent, la récolte n'est plus comme telle. Et on se demandera certainement quelle est la cause. La première des causes, c'est la construction de la cité du fleuve. Pourquoi? La présence de cette cité, fort malheureusement, les cités ont certes été construites, mais on n'a pas réfléchi sur l'orientation, la canalisation de l'eau pour ces sites. Il y a une période qu'on appelle la période de l'inondation. Après la période, l'avantage de l'eau, c'est pour enrichir le sol. Mais il s'est fait que la période où l'eau doit partir, l'eau ne part plus, voire même plus d'un trimestre après. Alors que c'est durant cette période qu'il y a les rentrées agricoles où différents maraîchers doivent planter les riz. Et aussi,
Il y a aussi des problèmes de non-orientation des digues. Autrefois, on avait des Chinois ici qui apportaient des tracteurs. Comme eux aussi, ils étaient cultivateurs. À chaque fois, on pouvait facilement arranger les digues. Mais depuis, ça fait plusieurs années, plus d'un quinquennat que ces Chinois ne sont plus sur le terrain. Donc, même pour orienter des digues, pour revoir les digues, le maraîcher se cotise un tout petit peu alors que ce n'est qu'un coup de pédalo. Le gouvernement doit intervenir. À l'excellence Grégoire, préalablement, je dis d'abord merci, un très grand merci parce que c'est très facile d'écouter l'écho ailleurs, mais voir les techniciens de son cabinet venir sur terrain, c'est d'abord une preuve de considération, mais aussi une volonté du changement. Ça montre la preuve, mais cela ne suffit pas. Que cela ne soit pas seulement un chapelet de bonnes intentions. Nous lui demandons qu'une seule chose, de sauver les sites Ngwele. kolongwa na bango wana esengeli boyeba ke asalaki pe visite na bantrepot après akendaki kosukisa bongo na Sekomaf. Ndenge kaka bamama Sekomaf balelaki na mikolo eti koleka na mikro ya mama Bilanga. Excellence Mese Grégoire, papa Bilanga ya solo ayokaki kolela na bango, akitaki pe na Sekomaf, botala bino moko ndenge elekanaki na bilili. En tout cas, la pesi pe merci mingi na émission mama Bilanga. Tokanisa kinenge bozoki ba reportage wana elala pongi. Nzoke elala ka pongi te papa ministre pe ayoka ki pa alandaki yango. Papa, toza ba mama Bilanga. Me tozo komona pasi ndenge bolobi pe bosunga ka biso. Bolo pesa biso ba pui. Me biso ba mama Bilanga toza ka na simanda kwao. Tomona ke loko te. Ndenge tele bibo. Tokomona ngo papa nzele ko kende te. Toko zwa te. Toyeba ka toba ni ba ko toba biloko ko tinda ka. Tozo ka yango te papa. Bilanga depuis mais quand la simanda ko ne tipoe e beni ngamba ngamba na invitation mustima na lekna matamba famille na yaba kitaka papa ministre leo ya mais la simanda bilanga na ngai mobulu ngana lingi au zadi centre ya formation zelo kola kelasi soki olingi komi komisa na kelasi yaka omi komisa yo moko toyokani il faut koya omi komisi soki ba bengani yo nde okufundi toyokani soko mi komisi te tokoyeba ndengeni te bazobengana bato parce que wana olobi omi komisi te yaka komi komisa oyo babengi na français inscription mwana soki alingi abanda classe po asala nini ami komisa toyokani. Donc maman, il faut identifier les gens, les bénéficiaires de proximité du centre. Il faut les identifier par la formation. Ils doivent recevoir tout ce qui arrive au centre. Tout ce que nous amenons au centre. Mbote Nabino. Mbote Nabino. Iloko gouvernement ezako ya kopesa bino pour vos produits. Na limina mona production. Toyokani? Ngai naza lokola baninga mususu te. Oyo bayaki bapesi bino bakei. Ngai soki na pesi bino na koya kolanda na Bilanga. Musala na ngai ezali Bilanga. Pe soki na sina bandi kotambola na Bilanga na lembaka te. Boyende ezalaka excellence longoni ya mingi na ba initiative ya boye kolemba te multiplier yango lisusu po ville province de Kinshasa eza vraiment monene ba site eza nanu ebele il faut okoma pe na ba site mususu yo vraiment oza papa Bilanga ya solo tokosenga pe na basali Bilanga bozwa conscience po Bilanga de base sans Bilanga moyen to vivre eza te ministre ye moko aza na souci ya développement mboka na biso pe aza sur terrain kasi batu bakosunga ye mingi ezali bino nde bozali kosala musala comme il faut e kozala malamu mingi mikolo oyo slogan eza kaka moko Fati Bilanga. Mama Judith Suminwa Mama Bilanga tolona tobokola na benami na kombo ya Andunga Mungenzo Fisto na banaki musala ya Bilanga na ngai depuis 1999 na bali na Bilanga ndio mona alias eza lubuku nanga
abaki na coach ya bilanga. Donc musala tozo sala eza musala ya bilanga. Tozo mona ndunda tête noire ngai ndembi nyonso obona na sima nanga pondu be musala oyo nga na salaka. Donc nde nasalaka musala nanga naza na 12 jardiniers oyo nafuta bango chaque fin du mois. Oyo nazwa bango en charge no nafutaka mutu na mutu chaque fin du mois na ye aza na salaire oyo ngai Fiston nafutaka. Donc nafutelaka ndako mama nanga atangisi nga bilanga atangisi nga baklasse mama Makene Floratine aza na se aza sur place na bilanga awa yene mutu atangisi ngai pe alakisi nga musala ya bilanga. Ngai nasali bilanga pourquoi nasali bilanga parce que ebele ya ba jeune ebele ya bato vision na bango eza politique il faut que la gouvernement pour azwa mbongo menga selonga ni abina osala bilanga po bilanga na okoma millionnaire bilanga ni na kosala nyonso nyonso azango besoin na kozwa po lelo me na osunga 10 personnes on azana bango yango pe ezosunga nga ezosunga mwasi nanga bana nanga na mama nanga ni yazali. Donc nasalaka précisément za bilanga naza susu na kati association ya ba maraîchers ozali awa na commune ya biso ya Sele précisément na Daipen toza na cordon na biso azali o tosaka musala donc toza même moral o musala nde tozo sala mais toza ba difficulté ebele ezo déranger biso na kati ya bilanga et toza na insécurité na musala o tozo sala lelo terrain tozo sala eza terrain ya l'état mais lobi oka bazoteka bazosala bozopesa biso mutu pasi toza na mutu akolobela biso te toza na mutu te akoloba ke non bosala baza te lokula tosangana na association tozotala tozolela epai ya bakonzi précisément ya ministre oyo akoti na agriculture lelo aza na gouvernement papa tala ngai mwana na yo siti ya Sele eza munene pe tozo souffrir neti nga tozo souffrir toza na soutien moko te na gouvernement soki bosungi biso lelo na musala tozo sala ebele na bato oyo baya bakuluna bakosala esuki kuluna te neti na commune ya Sele parce que ebele ya bajeune ya Sele bamipesa ya musala ya bilanga bamipesa ke nasalela mutu po ntango obima na poko azwa quelque chose na maboko na ye mais soki bosungi biso te ezali pasi na poto mwa biso tozosalela me ka bokobakisa biso implice likolo nde kozala malamu mingi vraiment na kati na siti na biso mpe na kati ya commune ya biso ya Sele bajeune ebele bazali na besoin ya kosala musala ntango bazoya baoka te bazoteka bilanga bazobenga na bilanga ezosala bieti yango toya kosenga epai ministre ya agriculture papa soutenir vraiment mosala ya agriculture parce que tolo na bapilipili paipai nyonso dongo solo ezouta awa na Sele na nde tobimisaka biloko na commune ya Sele par jour nauti koteka bane moko c'est 35 000 francs yebisa naza na 30 40 50 bande na bimisa moko combien po na futa jardinier oyo azosala tosala na ye eza na problème ti mais so bosungi biso te ezali vraiment pasi yango mona ebele ba jeune bakomi kosala kikuluna bakomi na bagroupe mpona kosala nini kolukaka ete aluka akata mama lichette akata ya lichette azwa mbongo mais soki bosoutenir vision oyo ekozala vraiment malamu parce que soki bajeune bazobala jeune déjà yebiki aza responsable akotika akobima na nzela te mpo akosala kikuluna soki jeune azwi mwa mosala ya bilanga oyebiki te azolia malamu azozwa mbongo malamu otuka okoyoka kuluna te okoyoka criminalité te oboye bokoyoka yango ti mais bosoutenir vision oyo musala oyo ntango bokosoutenir biso ekozala malamu mingi.